Hela. Bonjour. Bonsoir, Naba Oyo Bazana pourquoi? Bonjour, Naba Oyo Baebi qui baza bava midi. Nazali moko ya bino na kombo ya Papi Djoulou. Papi Djoulou. Nazali moko ya animateur Oyo asala rapé ba émission. Alors lelo yo to bandi ba émission na biso awa na kati ya Champaign, Illinois, États-Unis d'Amérique. Nangunga Oyo tozo solana bino tozali déjà samedi le 1er ba 10h Rolanda biso na kosenga na population nyonso oyo avani na kati ya Champaign ba information na bino ekobandoleka awa makambo na bino nyonso ba communiquer nyonso tout ekobandoleka awa émission na bino na kombo na yango bolingo wana toche 3 points. Pour la nuit bolingo toche 3 points pour tous na ba sujet et belé to kobando développer. Ba sujet est belé entre autres donc tozolo ba bolingo ya mboka. Na kata bolingo ya mboka tozana makambo belé to kolobela. Oyo eza koleka na kata Champaign biso communauté congolaise. Lolenge nini esengeli tomi vandisa awa parce que tozaba diaspora. Tant que nous avons mboka tozala ba information ezouta na mboka na biso RD Congo boyebi ngunga oyo lolenge toza ko traverser to bando zo sujet par sujet ya makambo etali mboka to développer yango awa na kati émission oyo tozotala susu makambo etali bolingo ya misala wana ndi mama na sujet po biso nyonso awa tosalaka misala et que communauté congolaise précisément à Champaign tout na misala maramni nelekaka na misala est-ce que to sala ka misala ninge longo bani to yebi maramezolo ba mebele na kacha terrain maramezolo ba ma ebele bao baza ko accuser baninga na bango ba komiso ki ba konzi o basala ka biso boye banyoko la ka biso bamususu baza ko accuser o bango kutu tala bake ko simba bisimba po bakoma bakonzi baya ko nyoko la biso ezana bato belé baza prêt pour na ko réagir pour na makambo etali misala yango wana tokotala bolingo ya misala tozali lisusu na oyo etali bolingo ya losambo na kati ya bolingo ya losambo nde mama na problème oyo badoliance eleki baoyo balobi division oyo eza kopase na kati ya Champaign ezouta na bapasteur est-ce que eza ya solo nde bapasteur bakoyawa mpona kolobela yango bamosusu balobi bapasteur wana bayokanaka te bakutanaka te basalaka ntango eloko moko te ke non tosala mo eloko moko mpona communauté congolaise rien bakomi kaka kocreye badivision kosambela oyo toza na baka ebele na kati ya basite totikala omona ata témoignage moko ya malanga te ke moto alobi tala paster songolo pakala bikisi ngai bamosusu balobi alali alamuki akomi paster biso toyebi ke ere moko ifo sala théologie ere moko ifo zwa formation ifo zala mpe na père spirituel ebongo lelo bato bazolala baolamuka baokoma bapaster mais ifo tolobela yango ti avantage ya baprière avantage ya bapaster bainconvénient nango tokolobela yango awa toza mpe na bolingo mosusu oyo tobengi bolingo ya bana ebele toza awa toza na bana banani baa na bana te ebele toza na bana tokolinga koyeba lolenge kani bana na biso baza komemela vie na kati ya ville oyo ya Champaign, Illinois na kati États-Unis d'Amérique nayebi ke na ngonga oyo baoyo bayebaki ke émission na biso efe banda bamoninga boye babandi komituna parce que babengaki North Carolina yaka koto yo batukuna Kentucky ebengi na lobi te tobanda nanu bisika oyo tozali makambo ebonga makambo ezala nanu bien et lelo naza pe ni invité moko surprise
o bolukaka bolobaka lelo oyo toza na ye bokoyoka bakestion tokopoze oyo euti epai na bino epuis bokoyoka biyano nini ye akopesa par rapport ya makambo oyo bino bozali koloba. Nazali moko ya bino Papi Djoloub, nakozwa ata mingi te ya koloba ko se présenter. Ezali musala oyo tokoli na yango, ezali musala oyo totangeli, ezali musala oyo soki lelo totelemi po toloba boye c'est parce que tomoni mbutu ezokota esengeli makambo ezonga na nzela. Toza na kati ya ville oyo bato batanga mpe bazali, bato mpe basala makambo bazali, mais modèle oyo makambo eza komemama yango nde te. Yango lelo totelemi Djoloub Image, Papi Djoloub, totelemi mpona kozongisa makambo na ndenge ya nzela. Alors bandeko, naboyi kokende musika, naza na invité azali pembeni awa mpona to interroger na makambo nyonso tu ezali koleka na kati ya mboka na ye, ya alobi mboka na ye. Moto yango nani? Botala nde bokomona ye sikoyo. Bonjour Pichou. Ah, bonjour Paul. Djoloub. Djoloub. Dia. Toye. Namoni. Eza ndenge nini? Oza malamu? Bon, ngai naza malamu. Vous sentir déjà makambo ndenge eza kokende. Vous sentir déjà chaud. Et là on a eu fait bima awa. Est-ce que oza malamu pour répondre à la question na biso oyo tozana omoni Paul Djoloub nga nazalaka nanga prêt ya kosolola ntango nyonso ya koloba. Problème nange ezalaka kaka nazwa mpe opportunité mpona communiquer bamessage oyo esengeli peuple ayoka. Po mingi bazalaka balobaka président tomonaka ete président omra président mais naza na place oyo esengeli bamonanga, naza na numéro nanga oyo evandaka na internet na site na biso ya bacongolais evanda wana 24 sur 24 heures oyo aza na mposa nanga akobenganga. Eloko ya malamu ezali ke ndenge namoni naye kosolola Djoloub awa nakopesa bapiste ebele oyo ekosepelisa bandeko na bandako oyo bazwa par exemple occasion ya kosolola nanga te omonanga te, mais nayebi ke mingi bakosepela na mosusu ekoderange na mosusu mpe na mosusu ekoderange bapapa, mais toutefois nga naza wana kaka mpona komema peuple na nzela moko esengeli mpe ya koloba vérité. Donc mabe na nga yango na vérité. Merci. Réponse eza ya yo, question eza ya biso, naza nga moko te, nazali na bato oyo baza na nsima na nga oyo batindi nga baoloba non tundela biso boye motuna ya liboso. Pichou, est-ce que ya solo ozali président ya communauté congolaise ya Champagne, Illinois? Nasi identité liboso oyo esali ke nakoma na plateau na yo ezali mpo nazali président ya bacongolais na kati ya Champagne, Illinois. Donc titre wana ya ki président omoni na baaméricain esonana opeya bien te bango babenganga mingi na bapolicier na bande abenganga beaucoup plus community leader, donc leader ya communauté congolaise. Mais na biso nde esonaka kaka président mais naza président ya bacongolais et puis na exerçaka mosala na nga wana na ndenge esengeli mpo koma ntina kolinga koassume responsabilité oyo il faut zala tout d'abord na amour ya bato bolingo nde yango nde eloba liboso. Eza kongo eza très cher téléspectateur bozolanda biso nakanisi kala mingi te oyo eza numéro ya liboso tokobongisa yango en fait ke boyeba ndenge ya kopozaka mpe baquestion en direct biso na bino to banda kosolola oyoki déjà question ya liboso azali président andimiki azali président ya communauté congolaise na kati ya Champagne. Est-ce que président oza na ba élément to ba preuve to ba action oyo ezolakisa vraiment ke ozali leader ya communauté congolaise na kati ya Champagne et que bato mpenza baza mpe na nsima na yo? omoni bible eza koloba na biso eloko moko que toute élévation vient de Dieu
eza kati ya bible verset peut-être tokoluka mpo mingi baverset tonani ya na motu ebele wana ekema donc mpona ngai moko nakokamba kutuke njolu ebengisi nga eyebi ke ebengisi président na bango mais njolu partout na nga soki vraiment naza kaka président bien na exercaka ba responsabilité na nga pouvoir na nga ndenge nini nazali président naza motu oyo aza kosokipe na baproblématique ya mboka na biso et puis qu'orienter surtout peuple na nzela oyo esengeli et encore plus défendre mon peuple na bapoint nyonso tout que ça soit dans le travail que ça soit na baniveau ya baclasse que ça soit na baniveau ya problème nyonso tout familial ou quoi que ce soit et d'ailleurs nakomema barésolution mingi kaka na kati ya émission na yo oyo nakopesa bandeko ekosunga bango na bavi na merci Pichu, merci président. Nakanisi kokamwa te parce que ngai nayeba yo te ke oza président to ngai nayeba yo ngai naza na bato na nsima na ngai bisika oyo yo ozalaka te biso tozalaka yango wana esengeli donc président akokomona partout te bisika oyo ozomona te biso tozomona yango efo tozwa bakestion wana toya mpo olembolela bato bayeba koyoka mpe bamona keno makambo ezotambola lolenge oyo yo olobi wana keno osalaka baaction na makambo ebele ozano na raison toza na makambo ebele awa oyo tozomona bacommuniqué ese etondeli ngai awa na asir ke next time mbala mosusu tokobanda toannonce émission topesi bino bacommuniqué et après toyambi invité et après toyebi nde nango tokobongisa naza sur toza na bacommuniqué na suka émission na biso awa bokozwa bacommuniqué tozali na yango awa toza na dossier moko monene awa président oyo ifo tolobelela ezali makambo ya Zakari. Je pense que bato tout bazolinga bayoka question wana pe bayoka réaction ya président. Mais avant tout koma na makambo etali Zakari parce que mbutu ezali baoyo balobi to sepeli baoyo balobi to sepeli te et finalement tirayame ezali. Mais avant tout koma na makambo etali Zakari yo ozali président. Est-ce que ya solo okangisa bato na kati ya mboka oyo eke bato wana bakota boloko eke situation wana ti lelo eyenga kaka na kati ya cour soki batuni bato balobi non tunela biso président atokosa alobi non dossier ese sila makambo wana esila tobimisa mais na cour okunda badossier elali est-ce que président makambo oyo elekaka liboso kaka mpona lolenge oyo obengisi Zakari makambo elekaki liboso eleka mpenza na calme mpe kimi ekota avant tokota na dossier oyo ya Zakari Mtulu réponse na rôle bano na poana omoni kozala leader eza onge oza pe père en même temps biso bapara par exemple bapapa bamama so toboti bana souwe na biso ezalaka bana wana bazala malamu bakola bien baévolue bien et puis bazala surtout bien éduqué batanga mais na ndenge tobotaka bana wana mwana na mwana ayaka na makambo na ye nalobi bongo mpona nini sije oyo oza koloba wana oyo ya mbutu ekotaka na mboka esila nde eloko biso tolingai toyeba parce que ebele balobi esila te dossier ndelamaka boyeba biso donc soki dossier esila yango peut-être tolingai toyeba ke dossier esila dossier esila bon na retiraka plainte wana et puis eza makambo moko bien que dossier esila na retira plainte tout ça mais nga nde napeyaka bon bapris napeyaka ezali ke omoni biloko bandeko basalaka endommageaka mpe ndako nanga résidence nanga nabenga yango maison blanche endommageaka yango esalaki ke fallait assurance nanga esimplike mpona ya kobongisa yango quoi ménager tout ça alors assurance nete ekoti bongo yebango ke
ce que vous avez pour foutre à moi niveau mobile, il y a des assurances à Kaza. Et là qui est au mata. Donc on a la foot à la plus on a n'ayé mata déjà. Et là qui va là pour la sous-assurance n'ango écoutera pas plus de $1000. Mais moi je paie plus que ça l'année. Juste pour la action et puis si on dit que ma maison est à high risk. Très cher téléspectateur, bonjour Yoka, makambo oyo ya somo et l'Obama nulle part, mais il y a l'Obama awa nakati émission bolingo. Nakati bolingo o le président azali na yango, bozo sentir alobi yango na moi président pour silikate zala bien. Président silikate zala bien parce que yo il faut y ba oyo batu bazoloba. Et que yo pe sa bango nzela. Effectivement. Yango wana na question wana boyoki ke ezana makambo susu eleka président alimbisa atika l'émission na biso ya bolingo oyo ezali bolingo ya mboka yango tobengisi ye po ameka kolimbolela makambo eza koleka na kati ya communauté congolaise oyo eleka biso tozalaka te alimbisa atika me malika atika ye azofuta baprix pour na makambo yo eleka sikoyo président nde place mutuna na biso eza koya pona koloba boni yo mutu ovivaki yango eke ezolandaka yo parce que misolo na yo efe kende par mois lelo lisusu obosani te otiki te olobi ke non nabengisa mutu oyo une grande partie ya bato bazali awa baboyi koyamba ye baboyi koyoka ye est ce que ozomona te ke ndenge elekaka la fois passé ekoki mpe kozongela na mbala oyo ozolingaka Zakari aya awa mpo alobela bato te papa omoni il faut toyeba eloko moko na mokili motu nyonso to aza important toyeba ngo mpe ke non vie oyo toza kovivre tobotami ti tokomi na niveau lelo baobenga biso baparent baresponsable eza molai te eza mokie faut tolakisa bolingo na biso kati na biso moni mboka oyo tokoti oyo ya Amérique eza mboka moko démocratie eza implanté na niveau moko makasi bien que ba résistance ezali ya mingi oyo ezali ke mondele alingaka motu mwindo te tomona yango na bapolisier kotire motu mwindo facilement mais biso faut tolakisa modèle mosusu na bato oyo baza pembeni ya biso na bato oyo baza kotala biso ke touti mosika tokomi na mboka oyo Amérique toza na bolingo kati na biso nazopesa exemple moko ngai na basage na nga nabimaka mingi na barégion na biso ya RDC alors kobima na bima na barégion na biso ya RDC nayekola eloko moko lere yo oluzaka kinois okeli par exemple na mbujimai mpona kola mpe na mbujimai lere okomi na mbujimai mpona bandekolo ya kisasa oyo ozalaka na bango bokutana na bango soki bokutani na mbujimai wana bosali neti clip moko doki donc okokambulana na babiloko aolia ke koto euti kuna ezomi koto oyo donc omanifeste amour moko ya kosakana te donc bootala kutu teke oyo azali ekolo nini oyo aza ekolo nini ozolanda nga alors tokomi sikoyo na mboka oyo eza mosika makasi. Avant continuer la kati yo te yo nde ozoloba juste mpona koyebisa na bandeko na biso président akoma mpe na mbujimai akola mpe na mbujimai toza mpe na association moko awa ezali ya bana baluba donc baluba basanganaka tout ça mais il faut mpe toyamba moko na bango responsable na bango aya aluba comme ça bomonake bolingo ezali baluba bazali awa batetela bakusu banani tout ça bolingo wana ezali esala kati na biso président na kati yo te lengai kana pesa message mpona bandeko na biso wana parce que tolakaki bango ke lokola bino bosangana za moluba naza moluba te tikana loba naza moluba te mais naza kasaye naza kasaye naza motetela alors tikana loba mpona bandeko bayeba ke kala mingi te tozo invité bango mpo baya kodefendre association na bango parce que baza nango batendele awa bazala bassociation na champagne
mais bazomilama président soki yebi te. Alors tozala besoin ya bato wana babima en fait que oyeba bango parce que yo nde fokamba bato wana tout mpona nini sikoyo bato wana bamonanaka te. Alors okoki kocontinue na lisolo na yo Kemafumbe Kemafumbe yo moko olobi Kemafumbe namoni na obekoka Kemafumbe là omoni Paul so nde toza na Amerika. Est-ce que okoyebisa nga ekolo ya baaméricain oyo bavanda na Los Angeles soko otuni ye bien américain wayu forme akoyebisa yo forme na ye forme na bango mingi ezalaka bisika moto abotami effectivement voilà mais te mboka te mboka nde eza Amérique mais place abotama c'est tout eza mboka nde te eza kaka po mboka na ye eza Amérique. Ata botama Los Angeles, abotama Chicago, ata botama Champagne aza américain, mais abotami na Champagne ou bien abotami na Chicago. Tout comme na mboka na biso. Pour moni biloko ba région na tout, eza ko sala, eza olezala eloko moko malamu pona biso, mais comment biso mo to transformant et comme eloko mabe. Et comme eloko mabe ndenge ni. Eloko mabe comment na sens que oyo sukazali par exemple Moussouaïlité pour n'engagera corriger non afin d'apporter na poana les accords en bougement été nazara moto na Kisangani nazara na Équateur nazara ba place na zoa moi quelque chose on comprend hein na bande bougement pour et la ville région Liboso na âge ba 6 ans 7 ans na kendaka on comprend mais na comme ba 8 et le quoi nyonso nazali koloba eloko OK mpona biso biloko wana barégion wana from boye biso fale ezala sikoyo mwa force moko mpona biso mais koma faiblesse mpona biso oyebi faiblesse ekoma mpona nini mpona otala kaka boye o accès ofazala kaka ngala donc devise na bango na lisusu bato balela bitumba oyo fazala kaka moluba jinyo ozokomona oyo fazala moswahili bato balingaka bato te oyo baluba tribaliste oyo ozomona eza ko affaibli biso fai tozwa culture na biso na nyonso tu tosangisa yango ebimisa biso kaka na bomoko ekoma neti force mpona biso mpona okatanga baide bato baocomprendre te ce que je suis en train de dire comme non parce que la ligne na zone isayo na situation question na biso ya Zakari wana ezali na komike oyo tolobelaki parce que wana eza déjà émission mobimba oyo tokolobelela parce que wana ezali nalingi nakoma nayebi ntina azokende wana na ngana kende na matoshi na suta na chite na Zakari mais osokatinga okimisingama baide mike mais c'est pas grave omoni nakoma kaka na point oyo mpona mosusu ta mpe eza ndeko Zakari azali député national ya mboka na biso azalaki un des journalistes modèle pratika journalisme akoma na ye politicien ozo comprendre akoma politicien mais ndeko Zakari ndenge aza politicien na assemblée nationale wana nana assumé responsabilité moko te ya mboka biso atika kozala ta chef à quartier te ni bourgmestre ni gouverneur ni ministre ou bien quoi que ce soit vous comprenez alors ngai pichu nasali organisation na nga nasali organisation na nga na créé plutôt neti plateforme moko boye oyo ebengisaka bapoliticien alors plateforme wana ekobengaka bapolitique ebanda na okala ebanda depuis ba 2005 2006 tout ça eza na ndeko moko awotaka oyebisanga alobi makambo nyonso tu wana pitu azosala parce que azotya députation na intérieur provincial donc oza boye oza député ozotya candidature na député provincial olingi ke basoutenir yo ifo bona bapoliticien peut-être non nga na invita nozolombami na invita
le vieux Diamboana, vice-gouverneur à banque. N'empêche les autres lobbies d'inviter Balmouine, son excellence monsieur l'ambassadeur Balmouine, n'empêche les autres d'inviter par exemple Sekedi ou bien Jacques Memba ou bien Moïse Katumbi. Oui. N'a pas invité Bango. Nazana va pour parler dans mon surtout. Nazana ngali netike dirigeant. Bah tu vois diriger les amours peuple. Peuple après ça gagne la directive tolingi boy. Ne pensez pas que bateau bazolo batu haut. Bangonde baza majorité na ba koleka ba o ba lo batu ba. OK. Ko ba o baza ko lo batu ba. Bazali plus. Vous comprenez bazali ebele. Pour tozali na mboka biso to bango o ba baraté tozana ba bato baza ba parti politique confondu basé belair la champagne même ba oyo baza par exemple les membres ya PPRD bazali wana basé belé o meka kuna kabila te bazali ba o pe bazali bata MLC ba o pe bazali bata INC donc bazali alors que au privé sentiment bandeko mosusu te mpona ndeko moko boye mboko tozango eza mboka démocratie démocratie eza makasi na mboka oyo kopekisa moto aya na mboka oyo te eza vraiment erreur mpona nga permettez-moi et puis excusez nga na terme eza mwa idiotie donc eza être vraiment des idiots yo pekisa motu aya na vérité. Donc, si, c'est normal. Président, c'est là bouquet. Tout est malin, parce que tout le monde trouve ça. Tout ça, la question, tout est malin. Tout ça, il y a des gens qui ont besoin. Il y a vraiment problème. On peut éviter tout le monde. Sauf rien. Donc, même les autres là, ceux qui disent par exemple ceux qui mettent d'accord non, c'est un Congolais, c'est notre frère. Ceux qui ont une opinion, aux autres trouver que Mende a mal fait ou a mal agi. Yeka, Loba Naye. Au comprend, Solola Naye, que nous salaka, nous ne pouvons pas. Au Kosabiso, au Salamé, tout ça. Ma reproche nous faisait la. Donc clair, bon, je ne sais pas que mais dans ça makambo pour la Kinshasa là mususu makambo susu le bama na banda na biswa et le bama pena mini na Kinshasa te. Yo moko yebi na la raison mususu. Mais sikoyo place où vous avez l'opportunité à koloba yango, bozo lingate bango bazala to bayo ka makambo bino besoin penser. Alors moi personnellement na moi mon qui a autant de classe na tuvango anormal. Wana eza na logique nanga. Na logique nanga. Président Pichu Limbisangai naza na question moko par rapport ya makambo elekaki epa ya Lisette eza na batu oyo affiche ozana ba affiche na yebi soki affiche yango ezali awa ozana ba affiche oyo salaki pona makambo ya Zakari et que otiaki yango na store moko boye batu bakei bapasolaki yango et puis bapesi yo message wana esalaki yo ndenge nini par rapport ya affiche oyo yo ndo osalisaki yango donc yo binisi moko ndo osalisi affiche makambo nyonso tu otie bato mosusu bake bapasoli yango bandeko bozolanda biso nde place tokozala na posa na bino place tokozala na baréponse baquestion bakambo na bino oyo bokoki koya koloba na kati ya plateau yango oyo efungwami mpona bana ya champagne plateau yango oyo efungwami mpona boya kolobelela makambo oyo ezopesa bino pasi yango nazotuna président après avoir kosala dépense oyo osali ya baaffiche eke baapprendre yo bato bapasoli babiloko esalaki yo ndenge nini et puis solution nini oza nango par rapport ya baaction wana te omoni nga mpo na nga eza nano de regrettable ozomona tokomi na mboka moko oyo eza évolué il faut pe to évoluer oyo eza ke okokuta bayebi yango okokuta américain moninga entre bango bazoswana boye moni ti bato te bazoloba moto akobanda moninga na ye tozo comprendre mais tokomi ti na niveau moko oyo ke eza lisusu normal te ozo comprendre eza normal te soki
oyo ngaka na kopesa neti peuple conseil na bato baosala biloko ya bongo ke batika, ça ne vaut pas la peine bazala makasi na maloba mais bakende na baaction ya vandalisme eza malamu te, on comprend, eza malamu te. Donc nga personnellement ti namonaki yango natali yango namoni ke c'est rien, et tant que leader nakutaka mpe na mingi ebele oyo basala mpe la mosusu mpe nazotene aseke eloko wana esalema na date oyo bapesi yango omoni donc organisation na nga oyo naocreye oyo nakokomisa ngo nkombo par exemple Njolu nakokomisa ngo nkombo Lisette nakokomisa ngo nkombo Pichu ou bien quoi que ce soit. Donc na préféré zala Congolese Community of Nord et l'action dirait ensemble ba congolais ezana mutu mota itiza komwana biso moto ebi l'action ni biso bato vana Nord le autre suis invité na biso et les bosso zakari le mutu ko invité mususu. Alors je juge mal que bandeko va s'opposer ne loko ndeko na bango et puis en plus leur leader a initié et là mabe makasi. Donc batika bazala calme baluka bao balingi baya baloka bao balingi te bavana na parler surtout que ezo sale m'appelle un millier ya ba étudiants ou exact non sécurité eza makasi. Est-ce que yo mo pe oza na idée ya ko renforcer sécurité na bao bakoya ko chabutu bote omoni sécurité Paul omoni sécurité mboko ezaka na tout d'abord policier moko déjà osinga sécurité na téléphone ka moko 2 minutes police azali biloko wana nyonso tu nga kuna nga okota ngote pona linga kopesa bandeko sens moko ya civisme pour ba comprendre réalité ya vie ya terre basi ba komina na kati maloba tende na za boto za ba sujet pele ko ezisenga mboka chaque semaine toyebi ke bandeko bozola na biso bolimbisa ezali ke émission oyo lelo toza samedi le 1er septembre et que ekobando salema chaque semaine chaque week-end bokobando talango na bokobando talango na site na biso Junub Image bokobando talango na Facebook na biso Junub Image et na kati wana bokolanda émission na biso oyo mobimba ndenge kosalema et na kobosana te président nazozongela yo moke mpona question ya suka et que tokoka kosukisa parce que toza so na ntango mingi te nazozongela yo moke na ngenge napesa 2 ou 3 communiqué oyo naza nango bandeko bacommuniqué nyonso oyo balozala nango na kati ya baeglise bosala effort botindela biso yango toyeba koyebisa mpe bandeko bayeba eloko nini yango eza koleka. Tozali na ndeko na biso Guy Kindavidi. Guy asalaka na Garde West akendaki kobeta bale na cadre ya bana Garde West basalaka makambo ebele ndenge basanganaka azwaki choc na lokolo eke na miniti oyo tozoloba boye aza na kati hôpital. Aza na kati hôpital baoyo bamoni ke baza na temps balingi tout ça bazwa ba numéro to pe ndenge nini tokozongela ngo kopesa bino ba information soki ye apesi biso opportunité wana ke topesa bino. Toza lisusu na sango mosusu ya femme en action wana nazomona Aimé Talas yayo yango wana femme en action ils ont organisé eloko moko le 22 septembre ezali mpona rentrée scolaire toza baparent omoni ke bana baotozonga classe yango wana bango baorganize eloko na bango mpo babengisa bapapa na bamama oyo baza na kati ya femme en action na bamama mosusu balobelela lolenge kani bana bazongi classe eke bakoki kozala na baparent gestion ya bamakambo ebelebele mpona bana yango wana bazoorganize yango le 22 septembre naza sûr que oyo akozwa ta akoki koleka. Toza lisusu na communiqué mosusu ya ndeko na biso na kombo ya Peter Matakwa.
Peter Matakwa lelo ndenge tozosolola boye aza na kati ya prison, aza na kati ya prison mpona kobima na ye to mpe kolandela dossier na ye. Naza sir toza na président wa akomeka kolobela ngo moke. Eza lisusu na makambo mosusu oyo toyebi te bino boyebi bokoka kopesa biso mpo toloba afeke bandeko bazwa esika ya kobanda olandaka bakomunike na makambo oyo ezali koleka. Président, na kati ya bakomunike oyo tozali na yango oyo tolobi awa, eske oyebi ata moko to mpe oza na komunike mosusu okokobakisa mpona communauté congolaise baza na kati ya Champagne? Nyonso tolobi nazali informé pomoni même bagroupe oyo tangi wana bagroupe wana nyonso tu nazala bainformation nango. Donc au groupe boye tout naza na contrôle ya nyonso sans exception. Très bien informé. Donc na bakouloir nyonso wana naza na mutu nanga wapesa information na ndenge bien. Vous comprenez? Donc na ndenge bien, je suis très bien informé et que so na kena groupe ya liboso nanga afana koma na problème oyo tuninga question ya bandeko wana tuninga question. Omoni neti bandeko na biso oyo ya femme en action oyo eza dirigé par Aimé Dalasi. Ma maman na biso ngande eza nazara trop faible yani so ekomi na makambo ya mama. Donc nazara trop faible pour nayebi valeur ya mama ezali yango nazara vraiment faible côté là-bas. Alors na apportera soutien nanga à 80% na ba œuvre nyonso tout oyo les femmes en action salaka. Pomoni système on a la memela moka ils ont dirait système ya malini papa. Système oyo babujaka te na kati ya molangi papa. Système ya kotia bato na kati ya molangi te. Nga na sala système oyo ya libération ya délibération ya bamasolo neti ke oyo aza na tendance ya kosala mwa likambo moko boye biso to akoapporte soutien na biso. Oyo aza na mwa tendance ya kosala mwa système oyo to apporte mwa visi na likolo. Toza na magasin na biso chez Lisette bandeko onobia bien. Il faut qu'il n'y ait pas Maman Lisette. Maman Lisette. Ozana na pesi ombote. Merci. Maman Lisette na pesi ombote. Na yebi ke ta ususu numéro ko ya tozala na yo. Bon, namoni elle répond l'équipe. Il y a mais au cas où on katama il faut tout na yo. Non, il y a pas de problème tout dans là. Mais si ba idée mine des autres cohérente parce que ozo katango et que na okoma suka te ponga. Pour la même comprendre malbanga mingi bima mingi na ba proverbe. Alors tendance na bima bongo. Alors ceux qui déjà kata na bandeli moyen maintenant même mutu na point mo boye ya moi réflexion eza pas ces émissions à liboso na ndimia lingate to sil samara. Bandeko batikala na mais ba o actualité ya ngona zo ba ke bandeko bazolanda biso bayebi ke makambo tolobeli ya ezalo ba lokoti ba sujet. Mais il faut développer sujet par sujet. Na kati wana oza moko oyo okobandaka koya mingi pona kopesa ba message ya makambo nyonso tu oyo. Merci déjà l'invitation on a ce pays là. Obengisa yo de temps en temps obengisa yo mais za la question moko oyo avant to 4 émissions. Mais la question na yo na si on va répondre te neti ya ba kombo ya bandeko wana otuninga soki na ta informé et puis il y a Ndekogi par exemple, pour na monito kata to sauter. Ndekogi par exemple, banda ko beta balé de policier mon tout ça, na le cas à l'hôpital la Carme. Donc d'ailleurs surtout une émission photo comme to rendez-vous visite. OK. Wana ezelo mobe surtout qu'ils are related. Donc ils are liés na compagnie, na ligue compagnie à rejoindre charge makasi mais oui cause à la moi problème ezaka ke tant qu'à obéir la boye compagnie et fouta bon neti singélité et qui est dans assurance moi la compagnie assurance accompagnant de muté baloko fouté mais et foutara je pense et fouté là sous bas 50% que 60% et salaire nous la reçoit c'est là que la tête à fois vivre dans la tête à fois vivre mais que ça les moins baisse muké bandeko badingi
apporter moi soutien pour na ndeko na biso Guy basala yango toza pe na problème ya makasi o toza nango po moni mboko oyo makambo etangami ba point net sexuel très sensible et puis des fois elekala biso mutu pour nga na kotoaka moi ba avocat mingi eleka mutu moyo contrôle bien za raté pour la nini ça la clair toza na problème ya Peter Matakwa aza na prison oyebi likambo na utaki na prison même lelo nazali sur na prison kuna nazali kuna me ba permettre ka teto solola na ye mais ba pesinga donc ba nga ba lakinga donc ba promettre nga que certainement lobby peut-être to ko solola na ye na vidéo pour na faire asali nini lelo aza na prison ndeko asali nini na prison ya on appelle ça mon conseil la bandeko na nga penga personnellement na lingala bandeko langa tokoma soudé et puis tous à la fort pour tokoma soudé pe fort surtout fort pour tokoma fort et c'est na to kota na mo ba chiki muke so comprend to kota ba chiki surtout ata ba langue wana to ba mo ba langue wana soki bonne bo sololi bien te na moi si pour ça ba avance mo boité pour essayer ka te que viol les ali que ngoni mutu bilamba bien au salut de la pénétration homosexuelle non même le fait qu'il y a forcé qu'on toucher tout ça c'est déjà viol vous comprenez net de quoi biso Peter ngana za kwa affirmer oté pour naza ba preuve ya makamwa nyo surtout de qualité mais accusation et loko ekotier na cachot ça fait maintenant je pense 6 jours les ali que 6 jours 7 jours comme ça les ali que à Simbaki Spanish na poitrine et puis na ba derrière ya ba maman alors biloko wana surtout ce qui mutaza andimité consentement na eza ko permettre que apesa permission pour ça ba poana et que yo salaire on yeba que ça de la prison donc on doit faire attention na ba biloko moko bongo vous comprenez biloko wana surtout et puis na éviter ce qu'on a point sous mais point na surtout na si na répondre pour te dire aussi que je suis au contrôle de tout ça bande ko na biso o ba osala ba regroupement moko boye na za position na za la décentralisation eza malamu ba sala salango pour rendre biso à force pour surtout ça besoin message moko to voir kana leader na nga boaki et ça ni c'est biso eza net décentralisation pour nga ça me dérange pas ni c'est le gouvernement biso mususu ba pesa ko bon des network so nini mais beaucoup plus identité dans les zones que bande ko ba demulu place wana ndeko mabe on comprend le tribalisme et mabe bon tout ça déjà dans le 51e siècle alors babilo ba tendance ya ba séparation babilo mo bongo eza mabe mais makasi na bango ezali nini bazako lelo yo soza membre kuno okufeli ozwala msu mois de Shabbat 5 3 Shabbat donc ba contribuer lelo baza souper na projet ba so mandat pour dossier eza makamu malamu mais ba permettre ata yo Paul atoza ke mafumbe oko taper na kati so oza la capacité na contribuer ti contribuer c'est bien bande ko mususu o baza ke bazoluka kokota na ba plateforme mokote boluka bo intégrer pour les dozaza moi na place moko ko se contrôler tout ça facilité et on peut ça ba message na ina suk saka na point moko secrétaire général na biso ancien secrétaire général biso si Chico Ezekiel ba ibi minga beta lindanda azaki secrétaire na biso bato bazon se rappeler na il écrivait beaucoup bien que le loi a reçu na secrétaire na biso te a outi beaucoup fait la papa na bandeko baza sensé ya kolota mbongo pona ko aider pona ko aider ye ezali ndeko odi et puis ndeko koko baza a charger la relation publique ndeko koko tembo bango oya monani na eloko alingo sunga ndeko Eliezer benga papa odi yazali azaki moko la biso pe vice président mais lelo akoma diacre aza lokumu nzambe aza elongo na pasteur Aimé Batota baza ko kamba mboka eza ba biloka bien donc mais toti kande ba division o ezake pour aza kotokuna tokoyati pour contrôle mboka oyo
ekozala maboka mutu moko te okopa to manifester bolingo na biso ngai eloko nalobaka mingi nalobaka kaka 3 points na badiscours na nga amour solidarité na unité 3 points nalobaka mingi te na kati ya amour nayebi nini na développaka kuna epuis bandeko balanda nga bayebi yango na kati ya solidarité bayebi nini nalobaka mpe tosala bapreuve nango je vous félicite bandeko nanga bakongolais ya Champagne na oyo tosalaki mpona sere na biso otokufa ya pas longtemps sere je pense Marie Charlotte sere na biso Charlotte nazwa occasion koleka lisusu liboso ya média te mais leo naleki grâce ya télévision Njolu Papi Njolu donc nasengi bino merci pour beaucoup esa bendele te et puis boyeba yango ke bozalaka numéro 1 na kati ya mboka oyo ya États-Unis oyo bozali mpena solidaire boyebi kosungana mpo natali bapreuve ya bamboka mosusu namoni bato badifficulté oyo baza nango liwa ndeko akomeli problème ekomeli bango me bazoyeba te où ça sortir. Je remercie d'ailleurs son excellence monsieur l'ambassadeur Balumwene oke na obetale mosusu singa bandeko moko tokuna moite akamati $3000 et donne bandeko baotalanga mpona ntanga bakombo te bango mpe na kote na bino bopesaka mpe quand même moi bosalaka mo bavideo mpona baremerciement ya bamakambo et puis ya baeffort oyo par exemple onatenga mpona sala eloko boyo eke esalami donc ekozala malamu sasa wana reconnaissance. Merci beaucoup président, je pense que nous sommes vers juste tout cas quelques minutes pour nos 4 émissions d'émission. Etaleli bandeko bozomona etaleli nazotala président parce que alobi makambo ebele ya mbala moko mais na makambo ebele tokomeka kodévelopper sujet par sujet na ndenge makambo ezali kotambola. Président kobosana te naza na baquestion moko akotuna oyo korépondre te ezali mpona next mbala mosusu ekoya nde tokolobela baquestion wana. Est-ce que président aza na communauté to mpe comité na ye oyo ya Champagne baza banani? Est-ce que président Pichu aza na mandat oyo ye azwa eke asalelaka mandat wana? Et ce qui président asalelaka mandat to asalelaka te akolobela biso mbala mosusu tokolobela makambo etali fonctionnement ya mosala oyo ye aza kosala. Est-ce que président na mboka kutu tozwi dauphin? Est-ce que yo oza na dauphin? Parce que par exemple on doit faire ce qui va moniquer au Canada nous va parler comme il y a omoni dans le mec mais ouais ça peut là on peut pas y va la semaine prochaine ce qui président Bozala to koye ba dauphin naé to koye ba comité où il y a d'autres travailler na bango to koye ba mandat naé l'année prochaine dans mai bon l'année mandat naé dans un peu et bataki wapi et puis ekosuka wapi et maintenant est-ce qu'il y a ceux qui ont organisé l'élection au Salema? Est-ce que l'Assemblée générale est Salema? Donc, ma question est surtout pour la communication pour ça, que nous tous à la bombe qu'on a quatre il y a Champagne, il y a Moana, tout le président, vous à l'après semaine prochaine samedi et Zakoya, Akoya, Akoloba. Oya koloba pona makambo etali fonctionnement ya mosalo ndenge ya bandi ndenge ya komi ndenge ya kotika yango po toyebi ezala ba mususu bozoloba loba bozana posa pouvoir mais moya comme ça boye bandena loza pouvoir bon soki bozana posa pouvoir ngote pona nini critique esali makamalamu yango tofungeli bino plateau oyo ya Juluk Image tokoyamba mutu nyonso ozala ono olingo ya koloba parce que boyeboye tokoyamba yo ozala ono olingo ya kolobela mpona boyeboye tokoyamba yo question wana nde etikali mpona koloba fonctionnement oyo président Pichu aza kosalela na kati ya Champagne Illinois ekopesa bato ebele mayele même mokili mobimbe kolanda biso et puis nayebi ke bandeko bazandinga oyo bazwaka baide utaka awa na Champagne. Je pense que ekosala mpe malamu mpo bango bazongela na nzela. Président nayebi te soki okozala na liloba suka otali caméra olobeli population oyo olobi ke ozali président na bango eke bayoka yo elongo nini yo oza nango olingo olobela bango oyo ntango mosusu olobaki te. Donc caméra ezotala avant nakoma na wana nalingaki
ceux qui moyen zali au projeter flyer au événement tous en les 7 septembre avec Zakari Baba comme ça bandeko bazo a chance ya ko tanga ngote ya ko mona ngote donc ba profiter ko mona na TV Jolu ndeko na biso Zakari Baba les mola à cause na biso a déjà parti les 5 à ozana biso to ozana na Parkland na sir affiche yango eza ko lobela donc ezali conférence mon rapport ouverte na mutunyo surtout à sepeli ko ya ko déguster moi ma solo ya ko lobela mboka ya ko lobela si le processus électoral aye na couleur moko te ki a défendre candidat moko songolo pakalapo ye moko aza déjà na plateforme na ye comme on est na sir na ko bossa nango eza soki ça le moins bon mais akoya ko lobela même pas position na ye mais azo lobela ka processus électoral comment ça va se passer et comment ça se passe dans notre pays aza mutu moko aza tête moko bien faite bino o boza ma critique par rapport ya ye boya nango bo solo la to solo ko banoko lokola bandeko lokola ba jeune et ko sala bien mais to longola babula ko sous-estimer baninga mususu to se sous-estimer to pesa na ba valeur moko o ezali amalamu po na biso et ko sala malamu et puis le monde a souligné ndeko na biso journaliste bandeko bayi bango ki ville oyo ko nango ville à Champagne mais tozana pasteur moko munene azaka na biso pour ne pasteur Giwembo na lobal kama mingi a baptiza mboka oyo ville sainte elobi ke mboka moko ya bopeto donc mboka oyo yebi makamba ba désordre te mboka oyo yebi bokoyina batu te mboka oyo eyambaka mutu nyonso lozolanda malengo ba oyo ngabalobi bakena lola batu olonga mais eza ko na ngeza perte donc surtout ba et comment parce que ça ville sainte ce ville sainte c'est comme beba maintenant que nous avons là c'est normal mais tout le ville tout le ville ezala toujours ville autre zo benga ville sainte où ils ont yamba mutuna qualité na nyonso quelle que soit race quel que soit point de vue na une position na politique ou quoi que ce soit toko yamba bango pour tout cela bango c'est pas que toko yamba bango pour tokomi bakabiliste ou bien tokomi bakatumbiste ou bien tokomi batitchekediste non toko yamba bango pour biso mboka na biso idem na biso idéologie na biso ezaki beaucoup plus les études et puis tous en cela mutunyo surtout to pesa mayele na biso na batu pour ete ko changer pe le loko ngalo OK ya mwana na sepeli pour na temps oyo ou permettre biso tout le merci beaucoup bandeko merci beaucoup boyoki président Pichu oyo nyonso to azalaki nango alobi oyo nyonso oyo alobi te akoya kolobela ngo mbala sima eza koya affiche oyo ye abengisi yende abengisi Zakari aya awa po ameka kolobelela makambo etali ba élection ndenge ekodébare na kati ya mboka na biso soki élection yango ekozala ya solo soki mpe ekozala te yo na ngai oza na question okei otuni oboyi ovandi na yo baoyo baza na baaffiche na bango entre autres toza na baeglise ezali ebele awa boza na baaffiche boza na baorganisation ya babiloko na bino yango oyo tofungweli bino espace oyo bakommunike na bino bamessage na bino baaffiche na bino tokobandolekisa yango na baoyo balingi bacontacte biso to mpe bazwa biso numéro na biso ezali 704 4D1 5-5-1-3 donc 704 421 5513 wana nde bozwi ye moko papi Julu boposer ba question na bino émission ozana posa oleka na émission oposer question na yo oye toyokani okoleka na émission sans problème et puis merci na bino na temps oyo bopesi biso merci na bino na temps oyo boyoki biso merci na bino na oyo nyonso tu bozali na yango nayebi ke mokili mobimba eza kolanda biso
problème exact tokozwa ta ya kobanda tambola état par état pour na ko développer ka ville par ville pour na ko développer lolenge kani ba congolais baza ko vivre na kati ya ba ville oyo bango bazali a commencer par Champagne soki tomoni ke Champagne makamezongi na nzela lobi lobi tokozala na Kentucky lobi okuna tokokende na état mosusu ainsi de suite. En tout cas, merci Nabino Nabaonyo surtout balandi biso. Topesi bino pourquoi elamu s'occuper na journée elamu président Pichou yeyo bye bye bye. Merci beaucoup président. Majorité opposition to simana Congo elonga